Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Te Alexis, nayebi ye te. Te Alexis, nayebi ye te, namona ye te. Nayebi ye te. Mais mon frère, il fallait na temps oyo okeyi kolinga te bato balobaka Fally, bapesa balobaka c'est bon. Fally moto atindaka bino. Yo Alexis koma kaka garde, base ya garde non soki yo kokoma, soki yo kozonga bien. Yo kofinga héritier te. Bado ofinga héritier depuis kala. Depuis Kisasa, yebisanga poto ya Njora na poto ya Fally différence eza. Oh. Ampleur ya kisi Njora ya héritier na ampleur oyo. Yebisa tozala bato. Très important. Yebisanga tozala bato. Ampleur ya héritier watana bato baotala biso. Oyo amema kisi Njora na oyo Fally amemi ye. Yebisanga différence ya to eza te. Ko yebisanga lo presse à poto et soutenir artiste te pourquoi yo yaka poto faut ka popol. Faut bazala ebele po basoutenir pas artiste. Si 100% 80% ba ebele baba. Mais popol personne a moi dire avant Fally pe ya koyebi na litoyi Fally pa osali kam. So Fally avant ya popol avant na. Te Fally ba bise ba yambi bango te. Tous à sincère. Oh. 100% ba ngai bika mbazi. Et pas Fally ba mise tout na yebi bango te. Nga na yebi kaka ambazi. Soka mbazi te. Non na na te na komba Yesu. Nga na yebi kaka mbazi. Nayebi mpe ya nana boduka nayebi yebi badiato. Oyebi identité te. Mais awa misa Fally bakitaki eza ta na presse moko te ya koyamba bango na poto. Très bien. Nayebaki te mpo na nini presse ba journaliste baza ebele ya poto bayebani mpo na nini presse eye koyamba ba musicien te. Mais tomona yango Ferre akita na boye ba journaliste baye, Héritier akita ba journaliste baye mpo na nini? C'est-à-dire que mabe ezowuta wapi? C'est euta pa ba kizengi oyo bafingelaka Fally bato yango wana moni babebisa na babebisa ba relation na ba na ba journaliste biso baza na poto parce que ntango boye poto il faut ba journaliste ya poto bayamba bino no ya ba complexe lokola Popol. Si Popol parce que aza complexe. Oui. Nayebi ka nayebi ka nayebi ka mwa ya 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 kauka, j'ai moi ben mais il est complexé mais aza songi songi aza bien te. Bobebisa relation na ba journaliste ebele na poto mpona kolinga Fally azalaka ya bino. Fally akomaka ya bino lokola so mobali na bino toyebi te mpona nini omusi Fally ka ya bino mpona nini. Mais yali kene émission ya bino mige gabi mige oyo ba bato bafingaka Fally awa bona boye. Te souci na bango eza ke yebisanga soki motalika na émission ya Papa Loba mabe Fally Papa Loba akotisa yango te. En tant que journaliste tozala bongo soki onalika na émission Papa bayamba Papa Loba yamba motu. Bana na plateau. Loba loba le contraire ya Fally est-ce que Papa Loba akotisa yango? Est-ce que bino bolingaka ba soki nga nga soki pembeni na Fally bona teli makambo ba obanga pona la lumière. Nga za pesa la lumière bangisa bato. Oui, leketchou. Oh là là. Soki na saki mba soki na na yaki pena ya lokola bango. Nga ninga za mutana c'est 5 c'est 5 personnes yaki poto nga nga za ta deuxième personne nga changa lisa yaki poto. Alexis ko beti na poto eze je mukie. Nga na yebi. Alexis po babeti na poto eza je mukie. Base ya garde du nord wana. Baza ba frère héritier, ba masse héritier, ba petit héritier, ba héritier bazalaka wana. Oyo bayokaka te benga mitu passe bayokaka te baza bato moko ya dégâts ya makelele. OK maman trop vite. Nga nazalaki zenge lokola baninga mosusu te basalaka ba sentiment mpo bakumisaka bato. Non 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 non. Oyo basalaka ba sentiment baza bato ya nzala, arrivaka te que un jour akokendaka ta poto akomataka ta avion, yango bazofingelaka bato. Baza baza bakizengi. Bazoba. Pasi na koyoka, yebisanga pasi na koyoka soki nazalaki na liste lokola Aidor nde nakie te pasi wana na koyoka. Très bien. Lokola nazalaki na liste ya arena te, esalanga eloko te. Tomoni le jour ja concert silence de mort tolobaki ya sécurité ezalaki vraiment eza temps niveau Fally. Eza niveau Fally te mais eza temps eza pe ngonga. Soki moto mosusu abetaki peut-être ndenge ezala pe kaka nde tomoneli kaka wana. Ah, ya solo. Te eza temps parce que combattant nde aza wana mpo monaki ezalaki na malili parce que ya ya Tchouki alali ne déjà. Alali penza, ça veut dire que c'est le Congo qui gagne. Mais tango olobaki eloko moko esalamaki mpona pe c'est grâce à Fally nde eloko wana esalama. Est-ce que si ezalaki ministère mosusu? FBT SARL, agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. Atelema awa nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo. Nada makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso nde. Nada agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa sur avenue Victoire numéro A40 dans la commune de Kalamu, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. Bana Haut-Katanga, pe ya bipai na bipai, ya sika eye. Lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya Bienvenue, mesdames et messieurs, fidèles internautes ya chaîne na biso Congo Lisiba Télévision. Une chaîne pas comme les autres, une chaîne oyo informa bino na actualité nyonso. Bozala vraiment plus de 100 000 abonnés, il faut être ko abonné fidèle na kati ya chaîne na biso. Merci na ndenge bosoutenir biso na ba commentaire, na ba appel, ça biso vraiment plaisir à tous. So bosepela ba émission na biso, ça toujours un grand merci na Jonathan Dario de la caméra. Pourquoi pas bino tout bolingaka ngai Diko le Mignon na émission na biso Mozindo, une émission oyo vraiment tolobaka tout oyo ce que les gens disent tout ba cette émission. Tolobaka nyonso awa, tozalaka na parti pris te, tolobaka nyonso ndenge ezaleli et puis baquestion nyonso ezalaka toujours posé na kati ya émission na biso. Naza na ye, aza na gauche na nga, Lekechu Panga. On vous avait promis que on aura une émission après ba événement oyo wapi baartiste na biso bazalaki nango, entre autres Fally Ipupa, oyo wapi à faire face plus de 40 000 baamoureux ya bonne musique bayaki wana na U Arena, oyo ezalaki mokolo ya 25 novembre eleki. Vraiment, on a les images, on va mister bomona makambo nyonso eliki. On va en parler et puis on va parler aussi de l'autre côté de Côte d'Ivoire, oyo wapi Ferre Gola, Jésus de Nuance avec J7 bazalaki wana mpona kosepelisa baivoirien nyonso, pourquoi pas baafricain nyonso oyo bayaki kosoutenir Ferre Gola. Mais plusieurs critiques eye après concert ya Ferre Gola. Toyebi te, babiki Ferre Gola abeti concert nde ezalaki te, abeti soki 30 minutes, makambo ebele ebele tokosolola na kati ya émission oyo. Avant bafongolanga vraiment plateau na nga, je dis un grand merci na bato basoutenir nga de près ou de loin. Wana namoni Sifa Boss, PDG Lionel Mbala depuis Montréal, bambote ebele sikoyo ozali. Pourquoi pas Tonda Business, papa na King Motema, mwana na biso Linda depuis États-Unis, bambote ebele. Merci na Betty Emi, la patronne depuis Afrique ici. Pourquoi pas Jackie de Colonne, bambote ebele, grand mère. Merci na Koka Fils depuis Allemagne. Soki Jonathan aza na ngai janga fongola plateau. Est-ce que vous serrez pour aller so bon bato no baserre? Voilà, je vois papa Paul Fiki pour FBT misala nde osiki na maman Nathalie Fiki pour motema, dadi Fiki po ba na problème te, mpe problème ekotikala kozala te, mpe ezalaka susu te. Osiki balobi ya Gisèle Tati, mama Versas motema, Prince Giclo Winner. Omoni soki bato wana nde na voyageur, so na ba Hilton wana, fo oyebaki eza bango. Ovandi na Paris, boza na Hilton, ozali na Turquie, oza Hilton, oza bamboka ebele nakendaka. C'est-à-dire que soki omoni navandi bahotel, eza grâce ya Gisèle Tati, mama Versas motema, Prince Giclo Winner, mpo azala so na problème te. Soki ya Kisasa yesu nde nazosakala yango chaque jour. Mwa sala ova pa na ndako na nakelekisa mwa 2 jours wana, apesi bango, parce que aussi na double to aussi Ferre abwaki bango mpe lisusu. Gisèle Tati, mama Versas motema, Prince Giclo Winner asoyi na bango. Merci lisusu na Ferre Gola na libanga ya kikangi yo na mwa mboye, amoni ke Lekecu ndenge nini na dynastie obimi te, fo barécupere ngai, arécupere ngai na kikangi yo. Vraiment, Kevin Lekecu eke nango vraiment kitoko. Merci na baabonné tout bolingaka Congo Liziba. Yo mo bakato wana plus de 100 000 abonnés, parce que eza saka ve te, parce que komona kokóma ba plus de 100 000 abonnés, fo yeba travail, fo bayeba yo mpe, fo batala yo mpe. Baabonné réel, baabonné fidèle. Nazokamona bato yaka o ngai naza soki trophée, soki nini nango ya YouTube ya nini, ezaka demande, takosala yango mpe. Eza eloko te. Ngai azwa 100 000 wana avant bato ebi bango banini oyo bamérite ba YouTube na ngai nakosala, parce que batindela ngai da message, il faut kozwa ngai nango problème te. Merci na yo mpe merci na bato nyonso bakotala biso sikoyo. Aussi ke na bonso balinga mpe nayesi bato déjà, bientôt là on fête na Chine, parce que FBT eza na Chine, na Guangzhou déjà ezongaki. Bana tu ya Guangzhou bazala na Madi. Je vois aussi le grand joueur Oscar Marie, malgré azali na Kisasa, j'espère que tina alto nakendaka, tozala nyonso na Chine. Aussi Dani Chandu, le Chinois congolais quoi, oyo aperdra, oyo aperdra na kati ya Chine, vrai mutu, vrai noko, c'est bon, c'est ça. Voilà, maman Nathalie Fiki po motema, papa Paul Fiki, FPT misala, bambote ebele sikoyo eza. Voilà, tokota na biso na entrée na biso directement ya actualité to wapi bato bandozela vraiment ebele ebele, makambo oyo a Fally Ipupa asali au niveau ya France wana, plus de 40 000 personnes oyo wapi bayaki koassister na concert mondial, concert événementiel. D'abord, bonne impression eza nini ntango omoni mwana mboka asali espoir bongo? Non, déjà, dans les bons, on appelle ça le 17 décembre, le prophète Emmanuel Dodi, oyo aza na fête ya monene, grande convention ya monene, parce que soki oza na problème, oza na problème ya makambo ebele, oza na mwana abelaka, oza na ndeko abelaka, le prophète Emmanuel Dodi vraiment azobikisa bato, azosalisa bato, asalaki baprière. Yo omona bato ebele baka eleka na kati ya église wana. Soki oza na baproblème, omonaki kobika na ka ya Fally Ipupa. C'est bien, amwana Congo, aza artiste ya mboka ya monene oyo mpe kofélicité, parce que Omoni, na musique na poto ezalaki susu te, bato azalaki na so musique ebeta na poto te. Grâce na ye, pas grâce ya musique, grâce ya makambo oyo eleki. Grâce à Fally Ipupa. Ouais, en quelque sorte, parce que ye moto abeti, parce que faut féliciter ye, moto ya liboso. Ntongo abeti wana, esali kaka bien, esali mpe kaka kitoko, pas mal. Est ce que nde Fally Ipupa abeti boye, est ce que encourage mpe bamusicien mosusu mpe bafaire face na bacombattant, entre autres baFerre, bavie na biso Werrason, baKoffi Olomide, oyo wapi ça fait plus de 10 ans? Kobeta ya Fally na arena wana, aza moto ya liboso te. Peut-être akozala moto ya liboso na ndenge ya Congo, mais na ndenge ya Congo, na ndenge ya biso bacongolais, eza teke na ndenge ya liboso ya baafricain nyonso, non. Aza musicien, améritaki asala yango mpe toencourageaki biso bacongolais, biso presse. Yango nalobaki na bamisi tosalaki dernièrement, toencourageaki, topesaki ye, tolobelaki, tozalaki na mposa ke Fally abeta mpo ezala mpe bien. Omoni ke ebele mpe bayaki te, bazala banga peut-être bacombattant ekiti emati, mais lelo tomoni ke Fally abeti, asepelisi Congo, asepelisi bafani ye te, mais asepelisi Congo. Nga na likambo ya Congo, na bana etake journaliste ya kati ya média, tosala na saka ya chronique, noki yaki fanatisme moko lokola tozalaka bakizengi mizengi, bazoba bazoba, baloba makambo ezanga sens to bakiseli Congo Kigali. Oyo tomoni concert ya Fally eleki bien, tolingaki ezala bongo po ekei kitoko, ya pas mal, ya pas match, c'est bon. Est ce que ntango Fally annosaki date na ye le 25 novembre po betala na plus de 40 000 spectateurs oyo wapi bazalaka na salle wana, est ce que opesaki mpe mwa chance moko mpe Fally pour Napesaka chance, parce que ntango tozalaka na stade Martyr, tozalaka mpe sollicité, toyaka mpe toassistaka nao na stade na kati ya Kisasa. Bongo ntongo ya libanda, Congo, Congo na libanda eza ndenge libanda yango ezaka ndenge moko ti oyo Paris, yango Paris ya Paris jo okoma Paris kocraquer. Paris eza nango, Paris eza nango normal kaka, mais ezaka Paris, c'est ça. Voilà, entrer d'abord na événement. Un jour avant, tomonaki baréaction ya bacombattant nde ezalaki babeke non, ou soit barefouler bango mpona concert wana ebetama te. Mais tomoni le jour ya concert, silence de mort. Tolobaki ya sécurité ezalaki vraiment niveau Fally te, eza niveau Fally te, mais eza temps, eza mpe ngonga. Soki moto mosusu abetaki, peut-être ndenge ezala mpe kaka nde tomoneli kaka wana. Ya solo. Te, eza temps, parce que combattant nde aza wana mpo monaki ezalaki na daa malili, parce que bakosala mpe événement moko neti Jonathan, même avant concert bango osala mpe peut-être batombi, basali mpe ke Fally abeta pe te. Mais la eza nango likambo moko bosuba nsima Fally kaka baganga, mais eza de likambo moko déjà eleka, il faut moto yango ekufa nango déjà. Po toyebi bacombattant bien, baconcert ebele eleka na bapoto wana. Nani Fally nazali na Paris, concert mo eza so concert héritier, so tokenda so ya motu moko boye, déjà bamabe ebandaka déjà kutu avant concert. Neti nde ezalaki na Bercy. Oui, normalement, c'est à dire que soki daa combattant nga asala daa mobulu, déjà nge eza nango avant ke après to jour ya concert eza nango kutu eloko te. Daa ke ya Tchuki alali ne déjà, alali mpenza, ça veut dire que c'est le Congo qui gagne. Mais ntango olobaki eloko moko esalamaki mpona pe c'est grâce à Fally nde eloko wana esalama, est ce que ezalaki ministère mosusu, eloko wana ndenge esalama? Parce que babi gouvernement français nde ezwi en charge makambo nyonso wana. Bon, là je sais pas, naza vraiment na kati ya makambo na te, mais nga naoloba nano nde oyo nazomona, oyo nazomona, ezosepela kaka mpo mobulu ebimi te, mpo epesa baninga mosusu bazwa mpe te ya kobeta mpe lokola Fally abeti. Ezala mpe ta baninga mosusu bakunga nano poto mpe te, bakende poto na bamise mosusu, bamema bango lokola mpe Fally amemaki bato na bango, amemaki ye. Ekozwa mpe ke Innocent mpe amema bajournaliste na ye, Kabose mpe amema bajournaliste na ye, Okingani mpe amema bajournaliste na ye. Nga nalingi déjà omoni lelo bafani bamelomane, bato batalaka biso nde babomi makambo oyo. Ah bon? Yebisa nga sikoyo, ntango nakendaka mambo ya stade ya Fally, bobenga nga warrior te. So ntango nakomi mambo ya Ferre mpona soutenir Ferre, bobengi nga gaulois, pourquoi? Bino nde bozopanza biso, parce que bamusicien bakona eloko moko boye, azolanda likambo oyo bafani bazoloba. Po ani babiloko alobela mami lela te, alobelaka biso bato ba YouTube. Omona biso mipesi valeur. Nga mpe je suis là. Nga nalobaki, nga nalingaka Ferre, mais je suis pas porte-parole ya Ferre, mais nalingaka Ferre, nalingaka mosala, parce que depuis omwana aza osepelaka musique ya Ferre. Ntango bobenga gaulois, na nsima yango, parce que y a pas de choix, parce que bolatisi ngango, il faut na nsima yango, parce que musique ekende bongo. Bona osala nde nini te? Parce que bino nde bolobi, yo mpo olobi na nga, mais kokoze nga problème te. Nayamba émission, nayamba journal, parce que nga nayambaka bagays, nayambaka bamusicien tu basalaka makambo, nayambaka motu tu. Faut pesa valeur na mpo apesa yo valeur nano. Kevin Panda Lekeci, nayebani nano na réseau sociaux, naza moto ya kosakanela mpe te. Soki nalobi réseau sociaux mpe eyokaka ngai. Tovanda, tokenda ti mama Olive, mama Honoraire abenga biso, tokendaki nga kati, bapesaka mpe mbote, ayebi mpe kombo na yo eleke. Mosala osaka, basakanaka nango te, ekomaka na bandako ya bato, na bateva bato ekoma. C'est-à-dire ke batikaka Koluka kopanza biso. Nalobaki eloko moko, Fally nde amemaki bajournaliste wana. Eza bajournaliste ya Fally, eza bajournaliste ya YouTube te. Oso ya YouTube ndenge olinga kokende, ngai na ngai nakende, mosusu ngai akende. Oyo bamemi eza bajournaliste na ye. Yango mpe soki Innocent amemi ya ye, Ferre amemi ya ye, esa mpe problème te. Lokola bino obenga Gaulois, nga mpe jour Ferre ake poto, soki amemi ngai nakokende ti. Nakende te point. Ezala soki 4 fois, soki 5 fois, nakende. Wana bele confirmer bato ke eza problème te, eza mpe problème te. Ntango Fally amemi bato bake poto, esali nini? Nga akenda poto te mpona finga moto, nakenda poto te mpona finga mission. Nalinga oloba ngo te mpe ekoma neti mwa jalousie, ke ozoyoka baninga jaloux po parce que moto moto alia na ndenge na ye. Okoyokela moninga zuwa te mpo Fally amemi ye, yo te te. Soki batianga mpe na liste, nakende, ngaki mpe nakende soki babengaki nga. Lokola nazalaki na liste te, sikoyo nini yango esali nini? Bake koyokela baninga zuwa te, ekosala mpe mpasi te, kodéranger mpe te, ke poleke tu, non, non, non. Est ce que lelo na presse na biso, oza moto oyo obandi monde oyo, ça fait un moment, oza mpe rêve ya bato mosusu, mpe bato mosusu batalaka te, bato balandanga mpe ebele. Mpo na mosala oyo, est ce que lelo presse ezogarde valeur moko ndenge toyebi presse na kati ya mboka na biso ezalaka troisième pouvoir? Est ce que lelo presse na biso, arrivé mpe ya YouTube, est ce que omona ke maintenant c'est bon? Arrivé ya YouTube eya makasi, mais mpe eboma makasi, parce que lelo bamusicien alingaka, alingaka bajournaliste nyonso. Yo journaliste moko deja mokotela Fally to mokoteli Ferre, nga deya naza neutre. Olinga yango so te, leke ti mpona nini akendaka boye, akende. Yo olinga kaka Fally atikala ya yo te. Na YouTube, au milieu du village ya na valeur te. Na YouTube, nayebi te siva na YouTube, village village eza na valeur te. Yebanga, yebi na micho combien de journalistes ya YouTube bakomi kokenda kolanda Héritier. Héritier, parce que bayeke Héritier mpe déjà azaka moto atemba komema bato. Siko ngai, siko biloko wana elengisaka nga te. Soki Héritier abiki leke tu mpe aza na lisaki epoto, nakokende, akotyanga, nakokende, parce que déjà ntango nabaka naza rêve, parce que nake poto liboso ya bato ebele mpe ya mbala moko te. Sans musicien. Sans musicien mema nga, asaki nayoka intervention ya motu, salebaki ngani nakende bandenge na nga. Yango sikoyo bayoutubeur tobebisi mosala. Lozalaka no déjà fan na Fally, okomi kofinga na Ferre. Fally yango mosepela na po tali sur 100 bake poto, eza bafingaka Ferre, eza bafinga bamiso basola na Fally te, bafinga bango oyo bake poto. Bajournaliste ya au milieu du village, ata moko ake poto te oyo ya YouTube na mosala wana. So omoni Mike Lokamba ake poto, to omoni motu moko ake poto, bake na bandenge na bango, bavincent bandenge na bango, basali badémarche na ndenge na bango. Mais na mito tokolobela yango te, parce que faut toencourage kaka mosala ekende liboso. Ngai olingi nga, olingi nga, ngai olingi nga te, olingi nga te, je m'en fous. Je suis Kevin Panda Leketu Fikipo, rêve na bango tout. C'est-à-dire que Nzambe apambola moto na ndenge na ye. C'est-à-dire que eza bongo. Ngai nalobi, nalobango na TV, na mashaka bamota biso. Nalingaka Ferre, naza fan na Ferre, nalingaka Ferre, nalingaka mosala ya Ferre, mais kolekisa nga te mpo nalingaka Ferre, nafinga musicien moko mpo na Ferre, non. Nalingaka ye parce que nasepela na miziki na ye. Nasala promotion ya Ferre ya nini, ya Stade Martyrs, sans que nakutana na Ferre, nasola na ye, sans que apesa nga ata 100 francs, eloko te. Mais nalingaka makambo na bango mpe na conférence de presse, nalingaka makambo na ye. Oyo basalaka badili na bango, basala na bango parce que bayebi. Mais si tu peux donner un conseil plutôt par rapport à bajournaliste neti lelo aota mpe conseil moko ya leki tu mpe. Te, naza na conseil, naza na conseil kopesa moto mpo moto ayokaka te. Baota baintérêt na mboka, komi ya intérêt. Bato ya Fally baza na bato ya Fally, bato ya Ferre baza na bato ya Ferre, bato ya JB baza na bato ya JB. Eza bongo na YouTube, eza même na TV ekoma même na te. Moto moto akoma na ndenge na ye, papa. Kobukana te nde eza mito. Boyebela, boyebela, c'est-à-dire moto moto akomi na bato na bango na kobeta. Boyebela, nga aza déjà esika. Oyebela, c'est-à-dire que Héritier toyebi, Fabrice a annoncé déjà bientôt tournée européen. Boyela pa Fabregas, boyela pa Bekami, kuta wamema na poto miyake. C'est-à-dire que musique eza nango normal, poto eza so eloko ya extraordinaire te, parce que soki extraordinaire, miyake wamema na poto te, Bekami bato na poto te, kesa moke kutu nde bato balobaka. Nabengi yango ya moke te, me nalobi Innocent amemi bato na poto. Eke lelo ekomi lisolo mpe na travail nayeba ndenge akosolola. Mais eloko kaka nalinga kopesa conseil te, mais tozala au milieu du village, toyede baartiste. Baanalyse bosalaka, esalaka mabe. Ngai na choc moko te, na mpasi moko na koyoka te. Mpasi oyo idok azoyoka na moto ya likasi azoyoka, nga eleki, eleki. Poza journaliste, faut oyoka yango. Poza journaliste, po bongo oyoki yango, yesanga so oyoki yango. Nayebi te, Jonathan, mpasi na koyoka. Yebisanga mpasi na koyoka soki nazalaki na liste lokola Idor nde nakie te, mpasi wana na koyoka. Lokola nazalaki na liste ya Arena te, esalanga eloko te. Ekosala nga mpasi te, ekosala nga eloko te, c'est-à-dire nakoki koyoka mpasi te. Nga Leketchou, eloko te. C'est le Congo qui gagne. Fally a gagné, Fally a fait la fierté du Congo, la fierté soki ya nini balobaka na français. Asepesi bana mboka, asali musique ne kitoko. Après Fally, toza tomona maître mosusu, soki Héritier mpa koya, soki Kabo, soki nani, c'est ça. Mais revenons d'abord dans l'événement oyo wapi. Ok, mamo. Nga nazalaki zenge lokola baninga mosusu te basalaka basentiment mpo bakumisaka bato. Non, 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 non. Oyo basalaka basentiment baza bato ya nzala. Arrivaka te ke un jour akokendaka ta poto, akomataka ta avion. Yango bazofingelaka bato, baza bakizengi, bazoba. Etalinga te. Mais na événement, selon ndenge ezalaki plus attendu, est ce que Fally Ipupa na événement wana amaîtriser événement ou soit peut-être émotion un mot mpe epekisaka artiste nde otali concert wana? Aréussir, aréussir te. Ezalaki nanu événement, ezalaki nanu show. Très bien. Bato nyonso babanga esala ebeta to ebeta te. Je ne koke mosika te. Ebeta to ebeta te, ebeta to ebeta te, kobeta to kobeta te. C'est oyo nyonso asalaki ezalaki kaka bien mpo na mboka. Ngai eza kaka mpo na mboka, ezalaki kaka mpo na mboka, ezalaki kaka mpo na mboka. Mais non, selon le bon amoureux ya bonne musique nde otali concert wana, neti bafai ezalaki wapi? Mpo nazwi ntango kolandela yango te. Natalaki kaka spectacle, nasepelaki, nataka bandambo ya TikTok nde bato bazotya. Te, eza déjà bien, c'est bon déjà, c'est bon déjà mpona déjà, c'est bon. Totika koluka te, c'est bon. Tobetela Fally maboko, c'est bon, c'est bon. Voilà, tobetela Fally maboko. Mais lelo moto akoboya ye te, po tosepela na ye, parce que biso tozotande, biso beyo tozotalaka Boketshu akomi wapi, ya Cuki akomi wapi, Boketshu akomi wapi, ya Cuki akomi wapi. Omoni ezalaka elenge. Omoni lelo baninga yanga bake bapoto, me naosepela ebene bakomi na Château Rouge te. Château Rouge econfirmaka mutu mosala oyo osalaka. Succès na oyo oza nango. Mame aleli makaya bavero mangoi. Nga nakota boye na Château Rouge, bapesanga bachaînette, bazokabina nga biloko koti boye, c'est-à-dire ke oa problème te. Ebele ya bachroniqueur ya YouTube baya po ti bayakenda poto, ata Château Rouge bakóma te, parce que bazobanga bilobaloba eleki biso. Ah bon, likambo bilobaloba, tofunga mpe parenthèse par rapport après concert. Tomoni confrère na biso Alexis Wit po wapi ake poto, alobi ke non, Héritier watana bobeki Héritier so nake poto babetanga, mais lelo na na poto ya Héritier. Te, Alexis nayebi ye te, namona ye te, nayebi ye te, namonaka te bamambo ya nini ya baréseaux sociaux. Mais mon frère, il fallait na temps oyo okei kolinga te bato balobaka Fally, bapesa balobaka c'est bon. Fally moto atindaka bino, yo yajo ata zwaka tako ebouge ndeti yo ofinga ndeti Héritier na nini. Alexis nde aza na mpo babete na poto nga nakenda, nayebi oyi base ya Gare du Nord. Base ya Gare du Nord eza bato ya Héritier. Ah bon? C'est-à-dire que Alexis mpo babete na poto eza je mokie. Nga nayebi Alexis mpo babete na poto eza je mokie. Base ya Gare du Nord wana baza bafrère Héritier, bamasa Héritier, bapetit Héritier, bato Héritier bazalaka wana. Oyo bayokaka te, abenga mitu mpasi, bayokaka te, baza bato moko ya dega ya makelele. Alexis akofinga Héritier te, bandi ofinga Héritier depuis Kisasa. Héritier akokalkulaka ye te, Héritier aza niveau na ye te. Te, sous protégé ya nini? Elakisaka ke, elakisaka Fally moto aotinda bango, parce que azotake Héritier ndeti na minute oke poto nosala promotion ya artiste. Omoni ke avant Stade de Martyr et soki avant Arena, promotion ya artiste te. Bino soit eza bookee poto, bolukaka borêver, loka bomona Paris nde eleke. Akendaka, omona aza rêve, ozorêver kaka te. Nakende nasala boye, nakoma namona mpe Tour Eiffel wana, eza nango problème te. Nga nafutaka 80 euro, napesaka nga eloko te. 80 euro napesa plus de 5000 dollars te. Baninga bapesa, nayebi yango te. Kaka 80 euro kaka na maison, napesaka yango, yango kaka napesaka. C'est-à-dire ke bino nde boza wana, yo oye poto, oli kofinga no Héritier na likambo nini? Mais alobi like bino bobesaki soki poto babeta ye. Sala mosala na yo, zala na yo, sala mosala na yo. Héritier babeta, babete na poto mpona Héritier eza je moke. Soki tatie ha kangango lelo, soki tatie ka ha obika ha. Ah, créer bato wana bahéritier baproblème parce que achangea. Héritier bosakana nyoko moko nyonso akomi kosekisa ye, asekisi yo mwa mpe eleke cwaku, tozwi mpe bosololi, alobi mpe likambo mpe bobi non papouche boye te, boye te, tu vois. Mais biso Héritier ya kala tozotala mosika ya bitumba ya baproblème. Achangea. Alexis aza na pema te ya kodose Héritier ana eloko ya koloba te. Ah bon? Naye korecadrer te, me naye koloba aza mokie epai Héritier, aza mokinza, aza mokinza. Ye aza mpe Héritier te. Yo kokoloba na masansa te mpona Héritier ke yo baki baya po babeta ye. Même akoma na Gare du Nord. Te, Shadow, yo koma kaka Gare du Nord. Koma Gare du Nord, tambola ya kote sikoyo bato baza, sikoyo bato héritier baza, yo soki ovivre te. Oh, yaya, base de Gare du Nord, yo Alexis, koma kaka base ya Gare du Nord. Soki yo kokoma, soki yo kozonga bien, yo kofinga héritier te. Bado ofinga héritier depuis kala, depuis Kisasa oloba mabe ya nkombo ya héritier. Oye Poto, sala promotion ya artiste. Fally aza baconcert ebele obeta na Bruxelles wana na décembre. Bosala promotion ya artiste, ebonika futilité. Poto bolukaki boya yango wana. Soki héritier asali yo ndeti nini? Kisi njordu, kisi héritier amema ye Poto, abela watalie ye. Yebisanga, Poto ya njora na Poto ya Fally, différence eza? Oh. Ampleur ya kisi njora, ya héritier na ampleur oyo, yebisa tozala bato. Yebisanga, tozala bato. Ampleur ya héritier wata na bato baotala biso, oyo amema kisi njora na oyo Fally amemi ye, yebisanga différence ya to eza te. Kangango lelo héritier so asali concert na Ferre, abeti concert, délégation na ampleur ya bato oyo bakokende Poto na aéroport ekobouge. Te, Fally bamise bayambi bango te. Tozala sincère, 100 lobaka ngai bikaka mbazi epa Fally, bamise tu nayebi bango te. Je te jure, non, je te jure devant mon Dieu, bamise Fally bayebani ti oyo baza na badélégation. Ngai nayebi kaka ambazi, soki ambazi te, non te, na nkombo ya Yesu, ngai nayebi kaka mbazi, nayebi mpe ya nana boduka, nayebi babiato te, bayokaka baka. Mais na ndenge ke la visibilité ya YouTube lelo ekóma, se aza makasi, aza na force. Mais ere misa Fally bakitaki, eza ta na presse moko te ya koyamba bango na Poto. Nayebaki te mpo na nini bajournaliste baza ebele ya Poto, bayebani. Mpo na nini presse ye koyamba bamusicien te? Mais tomona yango, Ferre akita na boye, bajournaliste baye, héritier akita, bajournaliste baye. Mpo na nini? C'est-à-dire ke mabe ezowuta wapi? Euta mpa bakizengi oyo bafingelaka Fally bato yango wana. Moni babebisa barelation na bajournaliste biso baza na Poto, parce que ntango boye Poto, il faut bajournaliste ya Poto bayamba bino, no ya bacomplexe lokola Popol. Si Popol, parce que aza complexe, oui. Papa quoi? Oui. Ah. Aza complexe. Aza nani? Aza nani? Nasali ye nini? Nafingi eti nalobi aza nani? Complexe, c'est pas peut-être na niveau ya Popol. Na niveau ya nani? Asali nini? Azaka mwa mwa kauka, utakende na ye Poto, avandi, asali vinga mpe so na Poto, natikaka oyo mpe nazo mpe mokanda, navandi, naosa mpe vinanga mpe lekecu, na oyaka mpe Kisasa heure nyonso, c'est normal. Aza rêve te. Aza rêve ya nani? Va te, ngai nayebi te. Ngai atala papi mboma, nayebi nanga te. Nayebi ka mwa ya kauka moko, mais il est complexe, aza songi songi, aza bien te. Eza problème te. Aza émission, asala plus de 100 000 vues na baémission, beta ba 400 000 vues. Nasala baémission, nasala baémission ebele nga. Est-ce qu'il y a un problème entre frères? Non, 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 oui, parce que bobebisa relation na bajournaliste ebele na Poto mpona kolinga Fally azalaka ya bino. Fally akomaka ya bino lokola so mobali na bino, toyebi te mpona nini omusi Fally ka ya bino, mpona nini? Mais ya likene émission ya bino mige gabi mige oyo bato bafingaka Fally awa bona boye. Te, souci na bango eza ke yebisanga, soki motalika na émission ya Papa, loba mabe afali, Papa loba kotisa yango te. En tant que journaliste, tozala bongo. Soki naleka na émission, Papa bayamba, Papa loyamba motu bana na plateau, loba le contraire ya Fally, est ce que Papa loba kotisa yango? Ah bon? Po aza warrior, aza journaliste warrior, il est complexé. Oh là là. Abakeleke tu yo soki Poto na betisa yo. Il faut soigner, vous avez un collègue, peut-être poto wana mpe eza barelation mosusu mpe koede. Eza problème te, nazala na ye bien. Mais ngai lelo nalingaka te jour ya concert ya Fally ya stade, po apesa to makaro, azomona makaro lokola mbongo, amona lokola liki, pesa to makaro. Après moto apesanga ye na ti lokole leke tu apesa, talanga boye pupu, apesanga makaro pas sous le kauka, pas kombo ekota na liste. C'est-à-dire que eza bongo, eleki so aza na problème te. Sikoyo bino bolingaka soti nga so na ngai so nayeki pembeni na Fally boye, nateli makambo baobanga mpona ya lumière. Nga aza mpenza ya lumière, bangisaka bato. Oui, lekechu, soki nasalaki, soki nayaki mpe naya lokola bango, ngai ndenge aza moto, c'est cinq personnes yaki Poto, ngai ndenge ata deuxième personne, ngai batianga liste yaki Poto. Oui, parce que namiyebi. Mais bon, nde babika wana kaka bawario balingako te parce que Okosi, meilleure photo ebouge na kati ya réseaux sociaux na concert ya Fally ya Kinshasa eza ngai, Tanya, Grâce Tembo, oyo ebouge na bapage polémique. Photo na biso ya stade, nga, Grâce, Tanya, ebouge na kati ya stade, photo na biso. Bosoigne mpo na artiste, bobebana na bato te mpo na artiste, parce que Fally balingaka ye, Fally mokili elingi ye, bamise balingi ye. Bino bato bozolanda, boa pembe na Fally, bofinga mpo Fally bebi baza bayebani na bango mpe te. Yaka bato ya tia ye kaka nde alobelaka yo, esala mabe ya tia ye kaka parce que oyebisaka lelo presse ya poto esoutenir artiste te. Pourquoi yaka poto faut kaka popol, faut bato bazala ebele mpo basoutenaka mpe artiste? Si 100%, 80% baartiste ebele. Mais Popol mpe aza na mot à dire avant Fally mpe yakoyebi mpe na litoi Fally mpe osalika. So Fally avandi ya Popol avanda, aza ve na ye, ve na ye bayebani, mutu talosala position na ye. Wana ya famille nano, mais lelo okozala na bonne relation avec Fally pour mais bureau na so relation bien te na bango. Mo te Ngai kanga ono lelo, ngai lisika yango lelo, nga na finga Fally te, to baka Fally te, non na finga no te, non na finga no misi ya Congo te. Nga Kevin, non na finga misi ya Congo te, non na finga te. En plus sule kauka no lemba mwa lemba. Très bien. Partout nakutana ni mwa moke, kabelaka nga 100 $. Sule kanga ngo lelo asomelaka nga champagne, tokutani tovandi ndenge ti basilinga mpe sule na numéro, tosololaka mpe mamutu. Nakota na Paris, tovanda mpa nani, alabusa ekomo, tokutana bafego fego no olemba terminus Fergani, tovanda mpe boye. C'est-à-dire que base naa na problème te, nga na poto nabangaka te, mais bango na poto bisika nga natambolaka bakokóma na bango te. C'est-à-dire que naza normal, babebisa déjà. Nga to me nana alelanga fort. Me nana Ketchup alela, le Ketchup fa alingaka nga fort, alingaka mosala, alingaka ngai, alingaka nga mpenza. Sekaka mamu nasalaka bafrançais na ngai, nalobaka badélire na ngai, nasalaka, alingaka ngai, eza ndenge moko te. Café sozolanda biso vraiment TV moko bato ebele, pourquoi pas grand prêtre mère Jackie de Colonne ozana, on va parler na Héritier. Héritier bokokotela ye, bokoloba bino bofinga, bofinga bamise mosusu mpona Héritier, mais moto moko afinga Héritier, mais Héritier apesi opasi aye ayambi yo mpe oyambi na émission. Bato ebele mpe Héritier eloko te, mais azala na bato ebele bazalaka na Fally, mais Héritier acceptaka bango, bapusaka pembeni na ye. Nasepelaka na Héritier, aza loyal, aza cool, aza bien. Yango kizengi, nakoba kizengi te, jeune wana Alexis, nayebi te, c'est ma première fois na calculer ye. Non, biso question nyonso. Ata na niveau ya Kisasa, na niveau ya Kini, ata tokote na milie, ata wapi, parce que nga na bima milie ntongo partout na question ya nyati akoka kotelema na nga te. Rêve, mais ya kofinga Héritier te, so babete na poto eza je moke, Héritier akosala yango te, acalcule te, amoni nzinzi. Ah yaya, mamlu osala bosepela, parce que na vino, na vino ozala na folobelaka kaka Fally ti okufa, folobelaka kaka Fally, kaka Fally ambazi. Lelo lobo ya misko nga na posa nango te, nga na posa mpe nayambi lelo ambazi, lobi nayambi oyo, nayambi oyo, naza posa yamba motu nyonso, eza bongo. Mais ali ouvre les choses, est ce que bazala bienvenu na plateau na yo, bango mpe balinga? Te, soki baye malamu, parce que nga nazwaka makolo nga nalongo, naketi mpa na boduka, navandi na lie, nabangaka te ser na nga. Ata nana ayebi, tokutana, nayebi keleke tino naza boye, ata lobi nakoke poto ya nana, ayebi keleke tino naza, ata lobi akoke poto, parce que nga naza nalingi nde boye nde kokosa oyo bele kozala na ngai, nayebi nanga te. Eza vraiment, mais avant tosolola masolo ya Côte d'Ivoire, question moko eyelinga par rapport ya musique na biso lelo ndenge mokende. Koffi Olomide, bato ebele bazelaki peut-être réaction na ye mpona Te, basololaka te, basala réaction te, basololaka te, eza musique, basololaka te déjà, eki basololaka te. Toyebi raison te, botika Koffi na nani basololaka te, s'il vous plaît. Koffi na nani basololaka te, bakotika kosolola te na Fally, ezosimba pe te, eza nango mpe ekosimbaka mpe te. Analyse osali lelo, est ce que c'est par rapport à bato oyo bato bajournaliste ya Fally bacritiquaka Koffi, ou parce que tomona mpe Koffi bajournaliste mingi te? Fally azalaki seul musicien oyo toyebaka ke Fally, Fally nde aza na continue, bato bainsite bazalaka te. Toyebaka bongo, biso toyebi ke Fally, biloko tozomonaka pa Héritier, Héritier aza na bato afingaka kaka bato, bakareni kuna, bajanvier, bamanike, bafingaka bato, baleke bazalaka pa Héritier. Mais lelo soki baluki ekomi sikoyo pa ya Fally, so osalisi 100 na minute oyo, bato ya réseaux sociaux, bato baclash baza basoutenir Fally. Oh. Oyo basoutenir Fally na bainsulte baza wana pembeni ya Fally. Oui, mais na minute na moi moko tasali ta promotion ya le 16 décembre, eza le 16, j'espère, na Bruxelles tasali asali ta promotion te. Mais ezaka koko yo, koko yo, yo yo Héritier yo, Ferre, yaya Ferre akalkulako te, Ferre akipako te. Eh. Orevaka Ferre azwa yo. Babi Ferre, babi Ferre, babi le ba goulo baza ba komotia Ferre la pression pour na euh, concert na France, nde fallait à, à déverrouiller poto babi Ferre Gola pe nde alanda nde euh, babi kolanda te ndenge après kobeta Martyr afali Ferre abeti Martyr. Yango bozo yango bozo yango bozo vanisa Ferre. Oyo so asali beba alandi fe alandi Fally no ya miziki. Fally ntango asalaki mwa seka azalaki na idée ya moto moko amonaki epesaki epusaki ye asala. Eza normal. Ferre akobeta yango mpe akobeta yango mpe ezala dégâts. Kanga yango lelo. Ah bon? Soki Ferre Gola abeti sika wana. Soki ka po programme ebima d'ici décembre bozwa date. Na ba tant journaliste. Date ezoya. Date wana nde naomona nde makambo ekokende fivete akokende no avant fivete mayamba ata sala fivete bien hmm. ata akokende hmm. fivete akokende bakenda avant nano bamisien batombola akokende Eh, mwa délégation moko eza ngai apai nanga no ngai aza no ngai aza kisasa no yoke ya papa ya ve moko te nga aza nga azwa so visa ben omoni te ke d'autre part balobi ke eza ba idée ya motu kingani yango mpe jet yana koma ba journaliste babi fere azala ba culture wana te yebisa nga to ba journaliste na yo bovandaka boye ovandi na veranda na ngai ti oti na palais na na palais ya teva gaya na bien parce que ovanda nga biso azwi la un jour na paye tv okoya leke tu to mpe nasali bena ovanda c'est-à-dire que yaka ba idée te nasepeli na mesa ya Silva nakende pa Jonathan ndako kitoko mais alataka kaka mwa mokase mwa mwa ndako na tala mwana aza organise mwana mabe na ntango deja na eloko moko kuna kala mike mike azwaka koyeba te biso bato bozwi bomona ata eloko eza te na vie eza bongo vraiment na vie eza nango bongo kolanda motu mpe eza mpe mabe te mais eloko ya kitoko kaka mpo na fierté ya mboka to parce que Ferre fala alanda ya banani oyo baboka da babeta stade eza yango normal eza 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 carnet d'adresse moto nyonso fa ya signe taka c'est ça. Très bien. Botika kofinga bato mpo na Fally, bosala mosala. Nasepelaka na ya nana afingaka te namona nao te ya nana alingaka nga makasi vedi badiata alingaka nga makasi miziki na bafana entourage na bakizengi oyo baolandaka pembeni wana bakendaka mpo ya nana ya nana oyo lekecu ya nana lekecu alobelaka fere nyonso sosi mpo na nini suku ekauka yo bazozo bazanga nyama age na nga mwana mokie makambo nazosala naotya bino kaka boye efe moto na moto. Voilà, le 25 novembre, euh, événement ezalaki kaka ya Fally Ipupa te, Ferre Gola mpe azalaki na niveau ya Côte d'Ivoire na Safriki Hotel oyo wapi événement mpe esalamaki bien, mais live moko kitoko, classe propre, c'est-à-dire ezalaki bien. Ba liboso babeta mpe wana te Ferre Gola abetaka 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 yango déjà. Je suis des nuances déjà c'est bon. Nga mpe nange nakende eloko esalaki nga mwa erreur parce que passeport nanga eza ya ambassade ya Chine. Yango moi nakendaki te. Mais ndenge nazala nasala live parce que prochaine concert Ferre akobeta j'espère que nakozala. Déjà tomoni ba image ya kitoko ekapable ezalaki super. Ba vidéo wana osikila avant boye vide na nsima. Yebisanga tomoni mpe ba vidéo ya arena mpe kote mosusu ba vide baolasa ba vide mais confirmation kaka abeti kaka concert c'est bon déjà. Ah, arena moni mosusu ba vide. Te bato bazolakisa ti vide bon nakoki piaka nde bazoloba mais fala asali mpiaka te Ferre pe asali mpiaka te eza fierté ya Congo c'est le Congo qui gagne. Mais babi ba Ivoirien bazo regretter Ferre Gola asali spectacle moko oyo bango standard. Ba Ivoirien bayebisaki babengaki na téléphone. Te tomoni na ba commentaire bien sûr que oui. Yaya bayebisaki yo te arrête ça. Oh bayebisaki yo. Babi Ferre Gola matina très tard et puis abeti événement moke. Akomi komisa JB po ba JB tamata retard. Donc avanda jour mosusu na hôtel du fleuve. Navanda zana ba héritier tovandi mopanzi. Tosona wata tokopo elo moko kaka boye j'espère toke conseil mwa betaka so wapi nanga kona voyage nake Paris wata biko ke Paris te nga na changer billet vanda kota ezala na concert oyo tovanda wana toya tovanda de 19 h bato bafete ju bakota 3 heures bato fete bato bamoke déjà ah otika Jésus nalingaka Ferre nalingaka Ferre nalingaka ye nalingaka ye nalingaka Yesu. Voilà, mesdames et messieurs. Nanga, Jésus de nuance, Ferre Gola ye. Papa Hervé, so amoni nga kalolaka. Ye ata na concert te. Soki papa Hervé amoni nga, lekechu? Lekechu. Ekote ye. Ah Jésus, na mwana moki na otala Ferre, soki koko nanga alinga Ferre, nga abengaki Ferro. Ferro yango soki etikala nga so ben Ferro otukana yango kakana nango sibu yalikangana alinga soki nzembo ya Ferre, nga abengaka Ferro, tielanga Ferro, tielanga diki diki. Sikoyo nga na moke na da mokoko nanga loba mamba Ferre, sikoyo etikala nga na mutu, nalinga Ferre, nasepela na Ferre, nalova Ferre, nalingaka ye etant que fan na ye. Na ntanga miziki nasalaka, ntanga mosala nasalaka milie, natelemi naosola, naokende yango pembe, nayoka bango te. Soki koloba tokomo critique bango, soki ezali neti jalousie, naza na temps critique, baya na Kisasa, tobanda soki na miso nde baza na poto, basala makambo na bango mpo ekoma soni yo tokendaka susu poto te, barefi eleki, bapimela yo na bana refi ya bien na poto. So barefi ya mabe eza kaka usage de faux. Soki oza usage de faux te, okendaka kaka ati na France te. Mike ayebi. C'est ça l'aise na po lelo oyo okóma nango lelo ya journaliste oyo olingaka ozala no milieu du village te, mais ozala no bien na bamusicien nyonso. So ça m'a fait du bien parce que na bada oyo aza nanga bien, aza nanga bien, oyo aza nanga bien, aza nanga mabe. Ntina ovandi boye, eza na musicien moko tafutela biso ndako nde navandi boye, eza na moko te. Tolingaka bango na bamosala basalaka, tosepelaka na bango, ni comédien te na bacomédien non. Naza guerrier, nalukaka mbo na nga nga moko, mais j'aime Ferre. Très bien. J'aime aussi Héritier. Yebisanga sikoyo, Héritier kutu abimisi nzembo ni mi-ange mi-démon oyo ebimaki ya mi-ange mi-démon oyo toleka. Nzembo beti na Brazzaville wana? Te, nzembo oyo, disque ya Héritier, mi-ange mi-démon. Mais nakumisaka Héritier, nalobaka balobaka Héritier, mais Héritier abwaka nga te, nayina Héritier. Mais natali mpe apoki bajournaliste ebele, mais nga leke tuna abimi mpe te. Mais soki te mosolo ngo ya moto awata, oke elongo ya moto awata bandisika biso okenda mpe te, bato kota te, eza mpo na Héritier, parce que ozalaka na Héritier, parce que ozalaka na nani, na Héritier. Kote ozo kotya makolo te, mpo nini yo olobelaka Héritier? Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette émission, mesdames et messieurs. Soki Héritier asali poto, amemi nga, malamu. Soki Ferre asali poto, amemi nga, malamu. Soki mpe papa Paul Feki mpona amema nga, nakende na bapoto na ngai, eza mpe problème te. Oyo bakonzi ya mboka babenga ngai, ata nake te, naboyi te. Sikoyo lelo bapoto bazokende, bamusicien bazofungola badisque, eza na ampleur te parce que boza na presse te. Ozomema mokili na bamusicien poto, message ekoma te. Ozala na lekecu na yo, ozala na kisi nzoka yo, ozala na bato na yo, bazala mpe important. Voilà, deux trois personnes batali plus mot de la fin na yo ya émission, nayebi te. Ezalaka ke na ofete na Chine, nazala na Ngwanzu, bana tu ya Ngwanzu, tozoya. FBT ezali wana, papa Paul Fikipo na mama Nathalie Fikipo, FBT misala nde. Papa atunaki nga: "Est ce que Jona tomoni ndenge nabi?" Papa, faut totala nanu ndenge tozokoma ngo, ozokende abi Jonathan abi a nayebi te, ya koma na ye mpe lolendo aza na ye, koma ne boyeboye, totala na tovérifier nanu. Abi oui, tokotraiter yango bongo wana. Mosusu wana te, ye avanda nanu, ye faut avanda nano. Merci na FBT. Merci na baye banso balingaka Kevin Pandelekechu. Merci na honorable Jean-Jacques Mutwale, honorable Flori Mbamdu Bandu, napesi ye mbote. Mama Ariete Wangu mpe napesi ye mbote. Osika yaya na biso motema oyo aza motema malamu ya Sylvie Bongo, ata naobela te, ndika Sylvie nazobela oyo, Patrik azo nani, azomona yo mbala moko, nazolenga mpo nazwa mwa eloko. Merci susu na bato tu balingaka nga, basepelaka na nga, nga mpe alingaka bino mingi. Mais bana Ngwanzu, tokofete na bino na Ngwanzu grâce à FBT misala nde. Déjà nakozala wana, boyebi nazalaka, nazalaka na ngai ya Ngwanzu ya mbala liboso te na ya Chine. J'espère que quatrième fois na ngai yango nakozala wana. Dani Chandu tozoya, Madi aussi ke Kina Rose, la maman de chinoise, soki chinoise balobaka congolais baza na Chine wana, tokoya wana. Peut-être aussi président Isidore azalaka président bacongolais tout na kati ya Ngwanzo. Ye président, parce que azalaka na fule elokisi seye, nakendaka liboso fule, après président mosusu bakabelanga mbona bosani, limbisanga, nayebi su te motu zoswa. Ye mpe président na fule alongwe, président moko akomaka kosepela te, nabosani ye mpe kaka yebi nazoyaka kozala bokabeli nga te, so nayebi nabosanaki, eza motu makambo eleki ebele. Naye nakozwaka soki Matie, soki Jean, nayebi susu te. Merci na yo. Merci à tout bolingaka biso. Toza mpe tozali. Eloko eza te, normal kaka, normal kaka. Merci beaucoup, les Ketchumbe, d'avoir donné l'occasion de tout là après ma concert Baptiste Nabiso et puis parler aussi d'autres choses dans la émission oyo. Vraiment, c'est toujours un plaisir à moi. Il y a un émission, ça vraiment plaisir à trop. Merci, amoureux fidèle, il y a émission de Mozino, vous aurez toujours présent. Otala bémission na biso, nga ndeko bino na lingaka bino, vraiment plaisir à trop. Osala bino juste mosala kitoko, bopesa toujours un grand merci na Jonathan Dar ya la caméra. Pourquoi pas bino nyonso bolingaka nga, après alingaka bino mingi. Ciao. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous.